Bambote, bambote, bambote na bino nyonso ba les amis ya chaîne Mimi Selunga. Napesi bino ba losako, napesi bino bambote, Nzambe alola mona bino. Nzambe alola kanisela nga bino kaka ndenge nalobaka na b'emission na nga nyonso. En tout cas, Nzambe alola mona bino vraiment. Eh, bozomona ka mokolo kitoko, donc toza libanda quoi. Nzambe apesi moi po ani te to profiter nango. Donc eh, to souffrir pe na malili. Tata Nzambe ezwa lokumu vraiment soki okotindela biso moi deja moi moi na mikolo ezokoya vraiment opesa biso moi eza malamu papa tozobiten yo pesa biso vraiment moi parce que malili nde oyo eleki na mbula oyo eza makasi en plus na ba maladi oyo a na bamboka oyo ezosenga kaka moi vraiment fo moi ebima mpo Nzambe ameka kobebisa nano babiloko oyo bamikrobe ekende na mosika na nkombo na Yesu. Ba les amis wana nga ndeko na bino Mimi Selunga ka nde nayebisi bino naza libanda kwa. Dimanche kitoko kitoko vraiment makasi en tout cas dimanche eleka tokos. Nzambe apesi moi kaka nde makomi elobi moi ebimaka mpona moto nyonso e. Donc moi ebimaka mpona moto nyonso, nde moi ebimi boye moto nyonso aoprofite na moi ya yo nini ya yo nini wana keto na moninga mpona nini? Soki moi ozoprofite yo te moto osala moi wana siko keto na motu likambo nini keto na moninga? Toye vraiment mpo tolobela likambo ya mams eh, Sila Bisalu. En tout cas toye nanu toloba mwa ndambu, tozomona monaka bandeko ba émission ezotepatepa. Bon, nga mpe etake mwana bato ya Nzambe, pourquoi pas tolobela yango mpo biso vraiment esika bajaloux baza totiaka basete, tobetaka sete vraiment makasi. Tolinga makambo ya jalousie te, tolinga keto te parce que keto eza mabe. Keto esala yo fale okende boye me banda kosala ozongazonga nsima. Donc keto esalaka bato bazonga nsima, yango totelemelaka yango. Na moto ayebi te ke keto eza mabe, na moto ayebi te ke keto vraiment ezongisaka bato nsima, oyo moto aza ke azomipesa kaka na basentiment ya keto ya jalousie, nde biso bato wana toyaka mpona kozongisa na nzela mpo keto emema ye na libulu te, keto epese ba AVC te, keto ebelise liboma te, keto ezangise kimia te. Bandeko, toye vraiment tozoyoka likambo ya mams eh? Donc Sila Bisalu, mama zwa bambote na yo vraiment. Biso nyonso toza na tolobelaka Sila Bisalu vraiment, biso mpe tokoti masolo yango, tolobela ndambo Sila Bisalu mpo tozomona vraiment mosala mwasi ya bato azosala. En tout cas Sila Bisalu aza confirmé partout dans le monde. Donc toza na baEurope awa, tozali na bangola, toyebi Sila Bisalu asalela biso misala kitoko. Donc surtout bafilme na ye ka ndenge amipesa nkombo Bekam, aza mpena Bekam, mpe ndenge amipesa nkombo vraiment pomba scène, aza pomba ya scène. Toza wana te mpona konégliger obe kodénigrer bamisusu. Ntango mpe bandeko na biso ba Ursule babimaki, en tout cas babe tobetaki maboko. Kaka likambo tooloba likambo ya saison ndeti boye moi euti kobima, toprofite nango biso nyonso. Donc eza mpe ke likambo ntango lipamboli ezokocirculer liboso ekoki koyepa na nga eyepa na nga après ekepa wana, ekepa wana, ekepa wana. Donc mutu moko te akozala wana kaka banda ye saison wana ti toomona. Tozwaka na baexemple ya mokili awa, toza na bapays développé, toza na ba 4 saison. Donc awa kutu 4 saison toomona ezopesa vraiment air moko kaka moi sikoyo ebimi, mbula ebandi, neige eye nango susu, malili air moko moi. Donc toomona vitesse pene ya 4 saison. Sikoyo mpona nini biso baafricain, soki moninga mpe ekomi saison na ye, yo bukaki, moninga mpe ekomi saison na ye pa buka, tokomela yango mitema mabe? Mpona nini tolingi kaka biso tobuka, biso bakumisa biso, biso basepela na biso, balinga biso? Ntango moninga asali eloko moko ezosepelisa mpe epesi mpe makambo, tobeta mpe maboko. Tozalaka wana kaka te mpona ko tozala wana kaka te mpona kodénigrer, mpona kofinga, surtout eloko eza ke ya vie privée. Bandeko, tozosalaka na baYouTube oyo, bandeko, toza na bachaîne, toyeba korespecter bavie privée ya bato, torespecter bavie privée ya baninga. Bandeko, eza malamu te. Soki moninga kaka abimi na ye, moninga azwi makambo, apesi makambo, après ekoma ke kutu azalaka na un tel, alekaka na un tel, abota mwana na un tel. Mpo na biso wana sikoyo etali biso na nini? Biso tootala na biso kaka mosala, tootala mosala ya Sila Bisalu, tootala misala ya bapeshanga, tootala misala ya badina na bango nyonso baza baacteur congolais. Tozala, bozala na bolingo. Eloko nga Mimi Selunga na koloba, bozala na bolingo makasi bandeko, bozala soudé. Soki mpe bokabwana eza mabe te. Lot mpe akabwanaki na ndeko na ye, bakabwanaki. Nzambe abaki bakabwana, bakabwanaki, mosusu akendaki, mosusu atikalaki. Bongo na mokili oyo soki moto akabwani na moto ekoma problème mpo ani? Ezalaka nango problème te. Ezalaka problème te soki bato bakabwani seke bayokani te. C'est ça. Soki bato mibale batamboli nzela moko bayokani te, bakabwanaka. Kokabwana eza lisumu te, kokabwana eza un nanu koevite baproblème oyo ekokaki koya po ya lisusu te. Kokabwana eza manière moko ya koevite vraiment baproblème, ya koboya mabe ekola. Soki mabe ezokola ti bato bakoya kobomana, ti bato bakoya kosala na mabe. Soki bandeko bakabwani, botika bango mpe nanu basala vie na bango. Biso baoyo totika kotia songi songi kati na bango. Totika bandeko, toza bana na Nzambe. Ngai naza wa te mpona naloba na dénigrer ba misusu na maitsa mosusu, non. Tozo reconnaître ka mosala ya ndeko Sila Bisalu, misala kitoko azosalela biso, tozosepela. En tout cas tozokumisela yango Nzambe, acontinue comme ça, eza malamu mingi. Soki ndeko amati, mpo soki ya mati abimi monde entier, akoyeba mpe kokanisela bandeko na ye mpo na motema monene oyo tomonaka ndeko na biso Sila Bisalu aza nango. Azokende kozwila biso bandeko oyo basala, oyo babima, bakota bandako kala, tomonaka bango su te, mais ye azorécupérer bango. Wana eza eloko ezopesanga vraiment esengo makasi, nazosepela nango bandeko. Soki moto azosala eloko ya malamu, toyeba mpe kokumisa, tosepelaka mpe tosepelisaka mpe moto ya te. Moto azosala baeffort wana, eza mosala, mosala azosala eza makasi. Bandeko na biso tozomona bazokoka vraiment te. Ngai epesaka nga mpasi soki natali bacomédien congolais, epesaka nga mpasi. Bacongolais, bacomédien angolais kutu vraiment, en tout cas, mpo lelo nde angolais, Angola ekoti matata, ekoti mpena pitopale, nde eza likolo ya crik. Yango wana nde bato bazolela, mais eza mpe na bato bazosepela, parce que Angola vraiment bayebi vraiment kopesa privilège na mutu même abandaki na elobi makasi noka na bacourage na yo, okotikoti, okoyebana na yo mpe okozwa bamakambo na yo. Mais ya bandeko na biso bacongolais, tozomona vraiment ezopesa mpasi makasi. Babandi misala oyo kala, misusu bakufi, ndeti bapapa Dudu, bapapa ebele, bamama ebele bakufi kaka boye. Basali misala makasi esepelisaki biso banda tozali bana mike, mais bazwi na misala yango eloko te. Misala yango vraiment epesi bango presque eloko moko te. Esali mpasi mpe mawa, ezopesa mpasi. Mpo na nini te? Soki baninga bazosala biloko ya malamu, tokanisa nano baoyo bakenda, basali eloko te, baprofite eloko te. Soki lelo ndeko na biso Sila azoprofite, obia bamisusu bazoprofite na yango, Obia bamisusu bazoprofite na yango, bandeko, eza mabe te, eza nango mabe te. Bandeko na ngai, eza mabe te. Balobi, Bible elobi mutu nyonso akosala obele na motoki na ye. Ndeko azobimisa makasi, bazolamuka ntango mosusu batongo, ntango mosusu yo oza na pongi, ntango mosusu oza na bacongé, olali, bango bazolamuka, bakende boye, bazwa bamata bana bamamoto, basala boye, baacteur na bango. Topesa bango chance, topesa bango, tobwakela bango bafleur. Soki mpe lobilobi ndeko Sila mati, akomi esika Nzambe aolinga akomisa ye, eza kaka fierté ya Congo, eza fierté ya Congo. Sikoyo ngai eloko ezokamwisa nga, bandeko, ndenge bozo bokomi baparti parti, kofinga oyo, kofinga oyo, alongwa kuna, abotaka te, aza na bana te, aza na michopo te, aza soki na motu te. Ezangi kaka bato balobaki aza soki na nini te, toyebi te. Totika biloko oyo, bandeko africain, tolingana, totika makambo même ya koloba ke wana aza angolais. Tomonaka yango mingi, ndeti nga boye, ngai aza angolaise, mais naoloba makambo ya bacongolais mpo baza bandeko na biso. Motu moko ta koye koboya nationalité na ye. Mpo na soni o mpo na naza na milieu ya ba congolais, nakota kaka nga mpe na congolais. Non, naza angolais 100%, mais naza na bandeko na nga bacongolais, tozalaka elongo. Naza na bacamarade ya bacongolais, bandeko nyonso babali bacongolais. Donc toza bandeko. À part kobala na bacongolais, toza wana, toza wana, toza pembeni. À part kozala pembeni, tozali continent moko africain, toza baafricain, tozoloba langue moko. Tobomanelaka nini? Yango na ye na video oyo, biso baafricain tochange mwa moke mentalité, tochange mentalité na biso bandeko, tochange, tochange yango. Soki boza bandeko baza wana, angolais azofinga congolais, epesaka mpasi. Congolais afingi angolais, epesaka mpasi ya bango kuna. Sikoyo Sila na biso aza congolais, bino boza bacongolais, bozofinga Sila mpo na nini? Bozofinga Sila mpo na nini? Bozofinga bandeko mosusu wana mpe mpo na nini? Naza na katikati, nazoloba, naza na katikati. Biso oyo ngai nasali ke nasala video oyo, tozotalaka mosala ya ndeko Sila, mais oyo eza ke ya kobanda kotala oyo Peshanga oni. Peshanga aza acteur, actrice monene. Dinana aza actrice monene. Sila na biso aza actrice monene. Bango nyonso bazalaki mpe esika moko. Soki lelo bakabwani, bandeko, totika kotia bango na trouble, totika kotia bango na bakisongisongi moko boye. Topesa, totala kaka misala, topesa valeur na mosala ya ndeko Sila azosala wana. Nde yango eza mama na likambo. Totombola ye, mpo soki ya mati, toyebi ke ye mpe akokanisa baninga na ye mpe mosusu. Toza na posa mpe bafilm mpe ya bacongolais etalamaka mpe na bamboka bandenge na ndenge. Toza na posa wana, congolais mpe bafilm emata, parce que toomona bandeko ebele bakufi, baprofite na misala na bango te. Eza mabe te soki bandeko bazwi, eza malamu mingi. Ya biso nini na kati kobanda kotia kisongisongi ya kokóma ntina bakati ya bavie privée na bango, ya kokende koluka kofuye, kobima kaka kodénigrer mutu, ozwa nini? Tobanga Nzambe, tobanga Nzambe bandeko, tobanga Nzambe. Makambo oyo eza malamu te. Ya defa mama Sila azolala na epongi ya kitoko, mais bato bazoswanela ye par-ci par-là. Okamwa boye, olali na butu, olamuki te, okei oyebisa Nzambe nini? Olala ye na kanda mpo ofingaki bato oyo bazofinga mama Sila. Tofinga te, tofinga te. Même oza fan, oza soki nani, mama Sila opesa makambo, kofinga te. Zala kaka wana, mpo bandeko balobi panier ezocircule encore. Lelo eza mama Sila, oui, lobi mpe koza mpe ndeko mosusu. Mais soki so ofingaki ndeko wana, okokolobela so likambo na ye te. Yango nga ndeko na bino Mimi Selunga, mama de la paix, natiaka kaka mpe na ye vraiment na bokebi nyonso. Bandeko, bokanisa, boyoka message na ngai na bokebi nyonso. Makambo ngai nalobi vraiment na kati wana, nazomona eloko ebundisa bato te, nazomona eloko esala bato mpasi te. Baza bandeko na biso, baza bacongolais kuna, congolais wana, congolais, bango nyonso ba bacongolais partout. Songisongi ezalaka nango kaka. Même biso mpe tosala baémission, toya mpe basongisongi, totiaka mpe basongisongi na bamakambo ya bato. Soki mpe ke ndeko wana atiaki songisongi entre Sila na soki nani, biso mpe toyaka basongisongi, tozala mpe kaka, toloba mpe kaka makambo ya bato. Donc ça sert à rien kofinga, kodénigrer, kosala bamakambo na ba n'importe quoi. Totalisa kaka nde mosala, ndenge ndenge ndeko Sila azosala misala na ye. Mams, natombeli yo lisusu bachance ebele ndeko, kende liboso. Vraiment mosala na yo ozosala yango kitoko makasi mingi. Bazotémoigne, babanda esu kotala bathéâtre te, mais lelo bazongeli kotala bathéâtre, mpo bathéâtre no ozosala eza tellement éducative, ezokoédifie mpenza, ezoéduquer mpe bato ebele mingi bazosepela na yango. Mams, continue comme ça. Nzambe akopambola yo, akomema yo, akokisa posa motema na yo. Eza bongo. Ngai nalinga bato bazalaka baketo te. Keto eza malamu te. Keto fala okende liboso, obanda kaka koreculer, obanda okende kaka nsima, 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 ti okokɔta na libulu. Donc keto eza mpona bana na Nzambe te. Soki oza mwana na Nzambe, elongola keto. Toyeba kovaloriser mosala moninga. Soki moninga osala mosala kitoko, betela ye maboko, kumisela yango Nzambe. Eza kaka nyonso fierté ya bamboka na biso, eza fierté ya bamboka na biso bandeko, eza lolendo ya bamboka na biso baafricain. Nga ndeko Sila obe bandeko mosusu, esalanga fier kotala ke nga naza angolais. Bango bino bacongolais, Biso nyonso baafricain, ntango Sila Mati aza nani, abawata deya poso na biso, esala deya kitoko makasi. Otali lisusu boye, olobi ke toloba langue moko, toza mpe kote moko, toza mpe tobalibali mpe bakote moko, ekosalaka kitoko makasi. Bandeko africain, tolingana. Africain, totika buzoba ya kotala ke yo moluba, ya kotala ke wana mokongo, ya kotala ke wana aza moluba te, nga moluba nalingaka moluba, ya kotala ke nga mokongo nalingaka mokongo, ya kotala ke nga mongala nalingaka mongala, ya kotala ke nga shungu nalingaka shungu. Yango nde ezoboma biso baafricain. Yango tozokoka kozala soudés te. Yango mpe bamboka na biso ezobonga te, parce que toza mitema mabe, toza mitema mabe. Baafricain, tobongisa mitema, tobongisa mitema, tolingana na bolingo ya solo. Ezo importe te ozala Congolais, ozala Ngole, ozala Zambie, ozala nani, tolingana biso nyonso, toza baafricain. Tozwa exemple na bamboka tozofanda, eza bamboka na biso te, me baoyamba biso, badroit nyonso eza ya bana na bango, bana na biso mpe bazobénéficier ndenge moko na bango. Bongo biso sikoyo, motema mabe ya nini? Tolingana te mpo na nini? Keto ya nini? Mpo mboka tofandi, ya bamboka tofandi, tozozwa ndenge moko na bana na bango. Boza na baklasi, bana na biso bazotanga elongo na bana na bango na bawapi, bana na biso na misala bazosala mpe, ata bamakambo mike mike ezala nango te, me balakisaka biso mpena mpe ke bazobunda mpona kolongola babiloko wana. Biso mpe tolongola, toza makila moko ya baafricain, toza poso moko. Tolongola biloko wana, tolongola lolendo ke yo kaka esika baluba baza kaka baluba, yo tie motu esika bakongo baza kaka bakongo, kosangana kutu na bato mosusu te, eza mabe. Yango bamboka mosusu ekende te. Nga nasunga bakongo te, nga nasunga bangala te, nga nasunga bangolais te, eza buzoba. Tosungana, tosungana, ezo peu importe, tosungana parce que toza nanu poso moko. Mundele soki amoni Espagnol, amoni Portugais, kuna na Portugal bazosouffrir, Espagne bakosala union na bango, bameka mpe kopesa renfort kuna. Biso tokoka eloko wana te. Pwani keto kaka nde toza mwindu, nde mitema na biso eza mwindu makasi. Tolingi komona nini, réussite ya baninga te. Moninga réussir te, motema esali yo mabe, pasi, kolala pongi te, timba mosu kozwa AVC pamba, eza malamu te. Tolongola bapratique ya mabe, tolongola bapratique ya mabe. Donc wana vraiment ezalaki video na nga. Bandeko, nakomi na suka. Mams, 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 Sila santa tumutombele, eloba yo moko. Santa tumutombele, eloba yo mo ndenge obinelaki biso. Donc tosantaki loketo mpena. Santa tumutombele, biso mpe totombeli yo basanta na yo. En tout cas, sala mosala no kitoko. Soki mpena video na ngai ekokoma epai na yo, ekosala nga bawaw, esanga bien makasi. Nzambe alola pambola yo, Nzambe alola mona yo mpe bachaîne nyonso bazolobela nkombo na yo mpona kotombola yo. Tocontinue comme ça mpona kotombola ndeko. Ndeko mosusu mpe elobi soki abimi mpe tomoni mosala, tokotombola, tokolobelaka mpe kaka ya chaîne ya ndeko, mpe tokolobela mpe mosala ya ndeko. Eza kaka mpona mama Sila te, me na moment oyo ndeko Sila azopesa makambo, biso mpe tozopesa mpe makambo. Ye apesi makambo, ye mpe azwi makambo. Donc c'est ça. Napesi babone na ngai nyonso bambote. Nzambe alola azala na bino. Boya, boyebele, boyebele, bos'abonner na chaîne ya mwana bato ya Nzambe. Chaîne ezanga polémique, chaîne ka etonda baconseil, bamateya pete. Wana nde chaîne ya Mimi Selunga. Boya ebele, napesi bino mpena badimanche kitoko. Nzambe alola azala na bino. Bisous, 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 bisous.